Hello guys. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo mogango benda. Nakutani na shende moko eleki ba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y a bien, bagago y a bien, théâtre y a bien. Yo soy a malamu, yo papa koki kotala na bana, eza wapio. Tunangana ebisa yo shenango, eza yananyo. Tunangana sosorisa yo masolwango, eza yananyo. Shelandri kigele yo. Shelandri kigele yo. Makambo ya solo eza awa ye. Shelandri kigele yo. Solo is a ma solo ya solo kuna te abonnez-vous Annabelle, ya Gladys, le calfede, le caneneo, le cacageo. No qua que vine, no qua que siae, no qua armeleo. Papa Gladie, papa Paracle, papa Bane. Si bandeko balandi batali magazine mutuna na bino pebi yano na bango ebongisami pe epesameli wabino leki wabino mwana wabino Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnese tout lenge nazali ngai moko te nazali l'équipe technique ezali kosali sangai na sima ya kamera nazali na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makase na réalisation yeka kamutu ya Sindiango coordination ya Dete Landry Kingelezi. Et ça, quand on a eu cinq ans, quand on a bandé, qu'on a bino sans invitation, peine à battre téléphone, na bino. Il y a un boy qui est au banda masolo, on a eu mon colombo, lolo, on a coupé sa baie, bon son beau, t'es balan d'accord. Dete Landry Kingelezi dans le monde. Na pesi mama sociale, mama Jeannette Malanga na France, na pesi yo beauté mingi, na pesi mama Blondine Iwazunga sur l'Afrique Saint-Ouen, na pesi yo beauté mingi, na pesi Patrick Kiamé na États-Unis d'Amérique, na pesi yo beauté mingi. Pourquoi pas na bosse en Europe, Arlette, Mika, Lanzinga, mon camarade, na na pesi mbote na pesi famille una moyo na France mobimba na pesi bino mbote mingi jusqu'à Belove na pesi mbote mingi ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makasi mema biso to les gars. Merci bandeko balandi batali magazine to lobakaka awande esepelisaka bay banso balandaka Dete Landry Kingelezi dans le monde mikole bele bozomo na Dete Landry Kingelezi bozomo na eli susu te bolobaki pe mingi lelo Dete Landry Kingelezi ayeli bino lisolo ya kitoko tozalina invité dans la spéciale à se présenter à Royeb Sabiso Kombo Naye Nani Asalaka Nini na lingomba ya Tata Simoni Kimbangu Mbote na yo mama Mbote papa Royeb Sabiso Kombo na yo Kombo na ngai mama Tulenge Nyange Agnes. Voilà boyoki Kombo na ye mama Tulenge Nyange Agnes ndenge Dete Landry Kingelezi alobaka Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnes Tulenge, ye mama Agnes Tulenge, lelo na plateau ya Dete Landry Kingelezi. Tokobeta li solo ya bandeko na biso to ba mama na biso oyo bakotaka retraite. Bato ya liboso to lobaka groupe 1 bakotaka retraite na kati ya lingomba ya Tata Simoni Kimbangu. Mama Agnes Tulenge pe azalaka na ba oyo ete bakotaka retraite wana. Ya solo mama Agnes Tulenge, tolingi to yeba. Likanisi oyo kokota retraite ya bokotaka na lutendele. Ewutaka epayi ya nani? Likanisi oyo pona kokota na ngona retraite e utaka epai ya mama Nkaku. Mama Nkaku malgré atika biso akenda na ye papa mfumalongo papa diange na kuntima atindaka ye na mikili ya poto kuna esika akendaka akenako kokuta ba maser bakotsa ki ba jeune bana retraite ko mona ya mona kango kuna asepelaka na ngoma makasi kozonga na ye akenako pesa ma réponse pa ya papa mfumalongo papa lobaka na ye ah makamba kitoko yo moni kuna bango basali na bonzoto
kasi biso tokosala na molimo tango na nekokite tango na nekokite soki tango nango ekoki tokokota retraite na yango wana tovandi tina sima batata baye ko discuter e pa ya ba papa e bana na kati na bandaku bazali koyoka lisusu te bakomi mibulu kobeta ba biso na ndaku boto sezalite nyonso ya mabe bazali kosala yango papa mfumalongo azoki ndingisa wana lobite abana ko prepare na biso ba jeune fille na ba jeune garçon tokota retraite tobandaki kokende na lutendele kolia na papa komela na papa kosolola na papa na sima nango nde yango na tokome na 1972 yango retraite efungwamaka tokendaka na lutendele. Voilà, merci Matondo Mingi. Tozo continuer kaka. Boyokinde moi extrême maman expliqué biso ndenge nini likambo ya retraite e bandaki. Tangu bokomaka na lutendele na 72. Bozalaka combien de personnes oyo bokendaka bato ya liboso bokendaka na retraite. Tangu tokendaka na retraite na 72 biso bata ya mbo tozalaka kaka 28 personnes plus maman kaka tozalaki 29. Bino nyonso bozali bokotaka retraite. Bisonne soto kota retraite na 72 ba msusu bazali susute batika biso bakenda menda mbuto zali okoyi kotanga na bakombo ba oyo bazali na mokolo malelo ba oyo bazali na mokolo malelo ya liboso mama Maleka wa Banzilado Marie Jeanne mama Mabinda mama Marie Lucinadio mama Bebe Bitubu mama Mambweni mama Thérèse oyo akomi soko Mansa disi na biso na centre d'accueil ngai moko mama Tulenge Agnès mama mami matumwene Tulenge mama Diampova Colette mama Hélène Kiziku mama Hélène Kitetela mama Alice mama Bitubu mama Sisi bakombo msusu bakombo ebungi ngai na mutu soko na kanisi na koyeba oto tikali. Voilà tangu bino nyonso bokendaka retraite wana bokendela wango na ndenge nini babengi saka bino ndenge bolobi bien ke papa diangenda azali kokenda bino na lutendele bozo solola na yeti baye konose te bokende retraite bokutanelaka wapi po bokende bino nyonso na lutendele tangu tokendaka retraite wana tokutana yaka biso nyonso na bongolo ezalaka ndenge nini mama Maleka bango bazali kosala na ba mama mama Nkaku tango bakotaka réunion papa pesi bango maloba ke bobenga ba jeune fille nyonso boyebisa bango ke retraite efungwami biso na matete mutayaka oyebisa biso yango mama Lucinadio Diluidi Marie ye mutayaka toyaka na répétition ba chorale apesi biso annonce wana toyambi yango na esengo tokoki koyebisa ba papa na biso bapesi biso nzela yango tomataka na lutendele tango bokomaki na lutendele bozalaki kosala retraite wana lolenge nini bozalaki kosambela ndenge nini tango tokomaka na lutendele na mokolo ya yambo biso toyebaki ndenge ya retraite te neti ngai naza koloba tango tokende retraite nazalina na 14 ans tokoti retraite kokoma tokomaki kuna mama Nkaku alakisi biso libondeli alakisi biso totubela toloba mabe nyonso oyo tosala banda bomwana na biso na nsima yango toza kokota na zamba so tokoti na zamba tokovanda na moko na coin na ye tozali kosala nanu examen de conscience ere moko ekokoka bakobeta maboko tobimi tosangani biso nyonso toti kotya mabondeli ere soki ekoki tobimi toye na mboka esika tozalaki kovanda siko kosambela na bino ntango bozalaki kosambela bozalaki komona babiloko nini to babilembo nini ntango bino bozalaki kosambela tango tozalaki kobondela mpo tozalaki tosi totubeli ya mabe tosi tobwaki tolati soko molato ya sika ntango wana ezalaki eloko nyonso yo kosenga ifozwa yango okobondela ifo mona vision ere mosusu oyo bazalaki komona bavision bazalaki komona oyo bazali kolota mpe bandoto oyo bazali kolota boza boza na kati ya zamba bozobondela bozoyoka mpena train eza koya okoyoka mama Nkaku alobi botala papa simongi mbango yo nazali kotala biso oko mpena train na kati ya zamba kukukukukuku me tokotala pemelipemeli tokomona train te bilembo tozali komona yango wana tomonaki makambo ebele na retraite nde ti likambo nini lisusu ntango bozali kosambela eseke bozali komona mpe bato bien baangelu bien babiloko nini bozali komona ntango tozalaki kosambela soki tobimi na pokwa wana tozali komona kimona meso na bosani mokolo yango tomonaka kimona meso biso nyonso
moto o a mona ki eta zate to moni ba angelou ba kiteli biso likola ba nzete wana to zale ko sambela wana biso ne so to komina esengo ba ope ba so ka banze ba za ko zwa to za ko sepela biso ne so to mola ka ba angelou wana na ltende ba ye esika bo zaki ko sambela bozo muna bango wana est-ce que bo muna ka pe papa simo ki mba ntango bo zaki ko sambela tant to zala ko sambela boko to mona ka papa simo ki mba ngu mukolo moko na mai akotala bia ikotala biso abengi muninga na biso moko to zaiko sambela ni wala to moni penda papa simo ki mbangu yeyo ali puta atelemi likolo ya mai to zako yemba ala bengi muninga na biso moko ba akeyi atamboli likolo ya mai o ler wala to zalaki eloko nyoso yoko senga to ko sengi na mabonde lifozwa yango ezako tangwa lelo to zako senga ozako lelo zako zwate mena 72 bolingo oto zalaka na 72 soto zana ngote zalakati lelo mena ebite soko to koma wapi to zakana bolingo makasi na lutende le tante uta ka retraite biso bana 72 bo salaka combien de mois na kacha lutende le kuna na lutende le kuna tante okende ki to salaka ka 2 semaines na 2 semaines wana papa tini mutuka ya ko zabiso kutu to boyi to bito ko bimate to zo mona makama ki toko bo to ko bimate to vana soka na lutende papa lo bito bima to bima ki na lutende le mokolo to mai lutendele to okuta kutu papa na mokoto lupango etondi bato bazaye kuna ebele bayeko tune mituna ai pesa bango explication nzembo o bayemba ki ngai moto moyindo yango na papa zako eza nzembo ya verkis yango papa zako pesa papa verkis ema moto moyindo so uta wapi yango wana to kuta kitanto to komika ka bo papa lera monika ka biso lebi botike la bana nanga nzela to likimba la moko ti na kat na chambre na yoko nsala za osale sa akeko babomba kibiso kuna ti asilisi masolo na batuna libanda simande ya yoko kota na kat na ndako tanga na kat na ndako tanga kota ki esololi to bondeli ayibo kenso papa butu boy moi to kenba ndako ezata bi sava boke no kolala na bongolo to kende kinde kolala na bongolo na tongo to zonga kina bandako na biso tango bosongi na bandako na bino retraite est souka ki kaka pa na bino ou bien et continuer ki les susu te tango biso to ke retraite to ye na na des semaines to sala ki groupe 1 wana to kende ki groupe 2 papa bengi susu bak ba kende tango groupe 2 zonga ki biso susu ba na groupe 1 to kende ki na bango to comme kaka so to ke après des semaines to bimi groupe o ke après des semaines to ke kaka bongo to sai ko sala ti to comme so na groupe ce groupe ne comme qui allait mbala mope papa fungoli bisika bana mibale pe bakende na bisika na retraite ope ba kota na retraite bana mibale ya mope bazali tango to uta ki retraite to ye to comme ko sala ni chaque samedi to zo ko lala beko awa na matete bana basi to kota a 14h to ko sala beko na biso wa ti lobi na tango bana mibali baza ko kende na bukama ba ko sala pe beko na bango ti na tongo na sima na ngo yango na pe koral ya bana ya lutendele ebimaka to sala yemba jeune lutendele na jeune bisika na yango na sima ndeti yeko sangana bonga litokomi yeko bonga na komi koreki me biso to banaka koreki yango biso yeyo bana to kenere retraite na groupe 1 Koreki et Botamaka na Bayo, Bakenaka retraite na groupe 1. Koreki et Botamaka na Bala, Tendele to Kenaka retraite na groupe 1, na semaine Koran na biso et Fungwami. Nenge tozo le Banamokolo Malelo, le 17 juillet, Koreki et Zoko qui sa 50 ans. Koreki et Zoko qui sa 50 ans, Bana retraite pe Bazoko qui sa 50 ans. Yango Tata Mokonzi Yaboule, Tata Simoni Kimbang, le patron de la 4e génération, a bengi seki, baye banso bakota ka retraite, ba matanan kambana, baye banso bayembi ya grande chorale ya Koreki, bako matana yelu selemi. Banzembo nini pe, est-ce que bozoka pe banzembo tango bozalaga na retraite, batu pe bazaiko zo banzembo? Tant que na retraite, batu bazaiko zo banzembo, banzembo pe ya kala, mususu kutu, e kima e bunga la mutu. Loko la bandiko repete, ango peto bano koye, bango sudo kene repetition. Ata nzembo o oh, ya to pesa ka papa honneur. Nzembo wana e zo amaka pe na retraite. Mais tant que zara nzembo wana, te yoko pesa ngo pa ya papa, papa le bin nzembo o tango na wana neko kite e batama. Le tango na wana zako zalele papa simon baki anga na zi pouvoir na ye, nde eska nzembo wana e yaki ko bila. Nzembo nini oya to yembela papa simo ki manke ngani honneur voilà bande ko balandi batali magazine boyo ki ndenge mama Agnès tout lenge a expliqué biso
lolenge nini bango bakotaka retraite bato ya liboso na lingombo ya tata Simoni Kimbangu bango pe te bango bato babandaka korali ya koreki ya Kimbangise oye panzani na mokili mobimba yango tata Simoni Kimbangu nenge na lobaki kaka abengi bai banso to matana nkamba mama Agnes Tulenge la lingina tuna ko sambela o bozaki ko sambela bozaki ko sambela bozaki ko sala ba groupe de 4 de 5 bozaki ko lata ndenge nini tango tozai ko sambela tozai ko bomba bilongi na biso to lata bitambala to te boye ekititi to kangi boye bat ba omona bilongi na biso te soko to koti zamba tito wako bimala pokwa bilongi tozai kaka ya ko bomba mais soki ndenge bozaki ko sambela bongo bo petolamaki est-ce que soki mutu moko awuti libanda aye peut-être ye azalaki na bosalite soka komi place na bozaki ko mona ye soki mutu azala mabe lokwa biso tozaki so petolamaki na biso mutu ya mabe akokota atubelite asale lokote akokota esika tozalite molimo fe bimisa ye est-ce que na retraite nde bozalaki wana mutu moko pe bomonaki ete pe ayaki kokota place wana tant tozalaka na retraite papa mfuma longo azalaka koya kotala biso na retraite. Turu mususu bayaka na papa bobe. Yepe ase atika biso. Kokota za kokota na ndako wana tozalaki. Papa akoti. Tango papa akoti ye papa bobe alingo kota ale molimo ezui bato bazwa molimo bazui. Ba beleli abima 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 po azaka kobonga mate papa talisi malibi na ye papa zonga kokota pa na bana na nga bazalite. Ezalaki pe na ndengo wana. Botango boyaka dimanche ya liboso bosambelaka bosambelaka na centre bandimi bazaka okima bino bien ndenge nini. Tango toyaka toutaka retraite tolalaka na centre. Dimanche tokotaka na centre kosambela bandimi nyonso bazali kokima so bameko mona kaka bakimi. Oya bongami tamoni kaka akimi. Tango papa telemaki alobaki liloba moko ale. Kime ekoti po bana bazo kokota bazo za molimo do bazo kokota na ndaka nzambe bazo zo na molimo moyo kokota bo ezate so za na simale mo to tambola ezate tango papa kala ki milimo ona ale to vanditi er moko to bimi na biso to zongi to sirisa ki ndaka nzambe te wana papa fu malungu azongi sibini azongi sibini pamoni skandale nge sala manevise voilà merci bande ko balandi batali magazine vraiment to komi na biso na suka to lingaki to yebisa bino kaka ete lingomba ya tata Simoni Kimbangu papa Simoni Kimbangu akabola batona batona makambo na bango oyoki ete ndenge retraite e bandaki ndenge pe koralia koreki ndenge pe e bandaki le 17 juillet ezoko kisa 50 ans mbela bozoyoka président général ya koreki azali koloba bozoyoka mama maleka pe azali koloba deuxième cipia pona tina bae oete bakotaka retraite babengisi biso nyonso to bae banso bayembi ya grande chorale ya koreki na bae oye bakotaka na lutendele to matana kamba na Yerusalemi to yebi eloko nini etete tata Simoni Kimbangu kiangani abombeli biso voilà tronoko na biso lokola mbula te bae banso balandaka nga na Ituri na Butembo na bisika nyonso dete king esika ozali kuna na peshi yo bambote bino bae bozali kuna bamboka libanda dete Landry Kingelezi apeshi bino bambote mingi mama Agnes to komi na biso na suka okoki koloba na bae oyo bakolanda yo na mboka ya bapaya bandeko mosusu pe bazali susu a na kati ya kini te baza na bapoto baza na bangola baza na bisika ya ndenge na ndenge bakotaka pe retraite okoki koloba na bango nini na mbela ete tata Simoni Kimbangu abengisi bino nyonso bomata na nkamba Yerusalemi na mbela oyo papa Simoni Kimbangu abengisi biso nyonso tomata na nkamba mpona ntina ya 50 ans 50e anniversaire ya bana oto kota retraite mingi bazali soso te mingi bazali mikila poto na yango tosenge na bino esika bozali kuna bana retraite bosangisa baninga na bino nyonso o bozali kuna boyebaki toza na mbela ya komata na Yerusalemi ekateli ezangaka te bokangisama ndenge bozali kuna boluka mike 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 mpona botindela biso awa po te tomemango na nkamba mpona kosala misala na biso nde tosalaka nkamba tomataka maboko pamba te nkamba tomataka yango kosala misala na biso kuna na Yerusalemi na yango nayebisi bino nyonso bokendaki retraite o bazali mikila misika botindela biso makoki oyo ekoki mpona tomata yango na Yerusalemi napesi bino mbote malamu na misala tosalaka na ntango tokendaka retraite oyo aza na makanisa ya kitoko nde tokendaki baya na yango pamba te tokende so totombola mosala na biso korale mpe ya koreki ekufa te ekende kaka liboso na kombo ya tata mpe ya mwana mpe limosanga
Voilà, grâce à nous, ma samba Google Soleil, ma casse veut dire que si je suis caméra, ma soleil, la car bien, tout comme na biso na souka, tout fait si, famille, tout l'ingé, mobi, mambo, te ba, oh, bazan, un poto, ba, oh, bazan, un kinta, la gaboza, et belé, ba, oh, ban, angola, de te l'andri, kingelez, moi, na maman, Agnès, tout l'ingé, apesi, bino, mbo, te mingi, famille, kingelez, Brunel, kingelez, Clovis, kingelez, Gladys, kingelez, Nene, kingelez, Blanche, tout l'ingé, Blanche, Intimba, Farnelise, Dorcas, bazan, en français, ba, Gypsy, ba Samantha, bango tout, famille Toulenge, Merlin Toulenge, bino Nyon, Sobakage Toulenge, Lelope ya bino yango dete landre kingelese apesi bino joyeux anniversaire bino bobota maki lelo. Te pesi maman Gilles Vassi la telo maman a gradi Toulenge na paraclé qui en gagne. Ce qui t'attend Zambé abate li biso to mona nimbala ya sima, bye bye. Bye yo. Hello guys. Hello guys, can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maningo na memele bindo isolo moga gobeza o. Nakuta ni na shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube. Émission y a bien, bagago y a bien, théâtre y a bien. Yo soy a malamu, yo papa koki kotala na bana, eza wapio. Tunangana ebisa yo shenango, eza yananyo. Tunangana sosolisa yo masolwango, eza yananyo. Shelandri kigele yo. Makambo ya solo eza awa Shelandiki ngelezo. Makaga ya solo eza awa Shelandiki ngelezo. Masolo ya solo kuna teo Shelandiki ngelezo. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Shelandiki ngelezo. Abonnez-vous, abonnez-vous. Kobo sana teo Shelandiki ngelezo. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous, Shelandiki ngelezo. Mwana mama niese tulenge nyange oh. Shelandiki ngelezo. Ya ya Clovise, ya ya Brunelle, ya ya Annabelle, ya ya Gladys. Le calfede, le canene oh, le kakage oh. Shelandiki no kwa Kevine, no kwa Kesiae, no kwa Armelle oh. Shelandiki Papa Gladie, papa Paraclet, papa Banebele, ya ya